Twana mbongo te, tofuta te, tokela collège Kongolo Royal. Twana mbongo te, toke collège Kongolo Royal. Tochauffeur ye wana ndimi te, chauffeur ndimi te. Tokende collège Kongolo Royal, bokita, bokita, bokita. Kasi ondimaki oboyi. Meuble Macron en plein feu. Il est 2h50. Twana mbongo te, tofuta te, tokela collège Kongolo Royal. Twana mbongo te, toke collège Kongolo Royal. Tochauffeur ye wana ndimi te, chauffeur ndimi te. Tokende collège Kongolo Royal, bokita, bokita, bokita. Kasi ondimaki oboyi. Oh, deux. Nazoya déjà deux. Ah? Nakomi da proche. Oh, namata te. I don't want peace. I want problems always. It is small to God have mercy upon us. Aleki. Aleki déjà. Aleki. Eh, zozela. Policier wana, oh. Bien papa, ovandi na quartier? Navandi na quartier te, naza na commune. Te, natuni soki ovandi na avenue. Ah, eh, navandi na quartier. Est ce que okopesa biso signification ya confinement? Singa confinement, eza parmi ba deux lettres, eza fusionnement, confinement. Te, bon, na lingala na koloba ndimbola biso eloko nini elakisi confinement, ndimbola nkombo ya confinement. Ah, kombo ya confinement, confinement eza lokola deux pays voisins neti Uganda na France bakangana ti. Te, Uganda eza na Afrique, France eza na Europe. Bakangama te, papa. Deux pays confinement, mais confinement, ah, confinement, mais eza ezosila ti confinement, mais eza simple, eza eloko moko eza simple, eza eloko no confinement. Alors esili, eza eloko ebandaki, ezalaki confinement, toconfirme ma, donc bakoconfirme oyo bapesi yango. Donc confirme mpe bapesi yo ma. Yango ma, donc confinement eza eloko bacréaki, bapesi yango, donc confinement, donc toconfirme yango, donc koconfirme ke bayebi yango, bapesi, donc confinement, baconfirme, bapesi yango. Pesa vi na yo challenge, toya ndenge biso nyonso toya, esimba esimba te, zala nga na kamako nde mpe yanga faute na makambo na nga, ata na pesi okosala yango te, tika nga na nga, nga na ngai. Ezo nani tokutani na mokili ngo koma pire ngo ndele na likambo mosusu ebela kisasi eza monene, ngaka kote nanga mpo mwana fo leka kote ozoleka nana tia arbitre avi ya bato, nana tia arbitre makambo na ye moko ala na mokili ekolo esuka ke abayela vi na ye moko atiango asui asuivre. Toluka clinique universitaire yango ya. Ah, merci ya tozo yango. Eh, papa, pardon, tofanda kote te, toluka kaka clinique universitaire. Clinique yango. Oyo nyonso, oyo nyonso. Pardon, ekokuna liboso sani te wani campus. Oyo eza liboso. Yango ya entrée yango oyo kuna. Te, complexe, complexe wana Kongolo Royal, Kongolo Royal. Clinique universitaire awa eza mopanzi nini? Awa ekutani na Monga Fula. Na Monga Fula. Toluka clinique universitaire, clinique universitaire awa, complexe scolaire Kongolo Royal. Ah, ok. Tambola mboka nyonso, telema tuna ndenge ya kobato. Ya moto na pala aza te ke. Moi ici toki nango mpenza boye. Fufu na mwa toli yango te, fufu na mundu toyemba bapaya mpenza. Shuga aza pa wana ngo. Shuga, Shuga, nakozwa ye wapi? Tasoka nde mbongo fufu wana tobebana ya Shuga, tika badabidabi na ye. Comment ça fait kolamba fufu oyo eza te? Ah, atie 81 79 59. Ah, ngai mundele. Yango bayebi soko fata 90 basi fo 90. Mundele kaka boye okosumba mundele. Obari biso yo moko badi te, moko badi ti na kati ya ya kata na kanda okongo kata kanda. Ozala nango. Boye nde. Nonga na personne jour. Ncheni no ya jackpot, bo millionnaire pe millionnaire kwa bashi. Fufu wana, mwa ya fufu etoki mpenza, komosila nango mpenza. Ma badene toki. Ah, se tokoyekala suki dadama soki oyesaka bapaya fufu wana te, bato ndengo nini. Fufu na mundu ba lion ya lebe to yambi. Ah, ebe toyambi onso nini? Coupe du monde Brésil 94. Suka keluka solution. Coupe du monde au Brésil azo 94, bebe to yambi stade nyonso ba supporter ya jaune ya bebe to yambi oki salsa stratège ya na kuna ya bebe to yambi na yo coupe du monde. Azala calme na ye. Aza calme nini, bato banga nzala. Dino wapi le sultan, grand boss, yo ozala no wana. Wana otala no mayele na ono, atala no idée na yo nanu. Ya bebe to yambi. O mafuta mbila. Ya bebe to yambi, nayebisa yo ya bebe to yambi. Baye nanga baventure. Ya bebe to yambi, zala calme. Ya bebe to yambi, zala calme. Ya bebe to yambi. Wana otala mayele na yo, wana otala mayele na yo. Moi makambo oyo, Ervin Kinalau na Belgique, toyeli ba bebe to yambi tava kini ya bebe to yambi. Wana otala mayele na yo. Motu mo oza drôle, no comprendre o te. Ya bebe to yambi, tala papa président ya couleur omona ya bebe to yambi o coupe mona na 4 te, c'est lui marquant contre son camp, il est synonyme de la mort au joueur à la Colombie atisa babomaka ye parce que coupe ndoko yango ozomona ya bebe to yambi, tala papa yebi yo ya bebe to yambi, asepela ya bebe to yambi ye ya bebe to yambi yaya kobukana te yaya na biso jaune na biso komona yango semoule. Mais au Brésil, on va supporter la Brésil la Coupe du Monde Simba. Mon amour. Ah, mais il faut que tu Dabi Dabi. Ya bébé toyambi. Tala papa ye. Eh, Brésil. Brésil. Brésil ezayo. Ya bébé toyambi. Tala papa yebi yo wasiko mwindo omona. Ba supporter ya Brésil na biso na Coupe du Monde. Ya bébé toyambi. Tala papa yo moni mwindo. Brésil azo ba supporter ya Brésil. Ya bébé toyambi. Toujours solution. Erwin Kinalau na Bruxelles ayebi ye. Ya bébé toyambi. Moni yango mpe kangama te na esota. Donc fufu balola na mabe zero banini na regrette yango fort akenda France. Aye biso au Brésil. Ba supporter ya Brésil. Non, sans trace go. Sans trace ya bébé toyambi. Delta Force. Kato na memo. Nazoloba yo obengi ye oyebisi ye Olingi nini? Pesa ezali. Pardon? Olingi nini? Olingi nini mpe posa na ezali? Oh, mese. Olingi nini mpe posa na ezali? Bandoki. Odandoki. Yes, sir. Zama baby. Allez le bon mère. Allez le bon c'est même toqué. Ça vient du Congo. Papa, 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 oboti se combien de bana? 5 bana. 5. Mama, baboti yo 5, okanga papa na nzela. Baboti na ye te. Baboti na ye te. Papa na balabala. Papa, oboti se combien de bana? Ayi bokende. Bokende, omata moto bokende. Frère, bonjour, hein. Frère, salut, pardon, là, c'est le hôpital moko eza awa, eza bila urgence. Donc, frère, yango ekanga, soki oyebi wana sala appel, pardon, pardon. Pardon, pardon, eza eza wana rapport. Pardon, merci. Alo Junior, Junior Kunz Makofi. Eh, yo olobaki na nga ke soki oli na mois de juin nde okoya. Ah, mais nga depuis naza kozela kuna ta yo. Eh, Junior. Yo olobaki oya na mois na nazozela yo papa. Eza toujours na Espagne. Eh, na bien. Ouais, non, non, Nakona kimia amekisi question na ndinga subi nanga na koya Julien na bia comme ça une fois yo okomi bien salanga signe na zeleka awa. Eh? Julien, master master na kimia mabe. Le maréchal Neng Congo. Kinshasa oyo eleki partout eya mboka te pardon. Hein? Na aéroport ya Ndolo tala batongi station. Siko station na aéroport boye tozoyeba te. Eyebami koteka eza station ya kérosène mpo na baavion o ou bien eza station eh, ah, nazo comprendre te. Tosombi baavion ya sika oyo ekotaka essence o eh, na aéroport boye. Ah! Likambo oyo kokamwa ye kokamwa mpenza. Bolandela ngai na likambo oyo nalingi naloba. Ntango biso tobandaki kokola, toyalaki baseni fille, biso bambali nsomboyi. Soko nazoya na nzela, nalati kitoko, mwa robi na ngai ya kitoko, nazoya na balabala, soko natali na mosika, namoni bana mibali batondami ebele. Eh! Nakotia lisusu troisième pas te, mbala moko na baluki, na change ya ngai nzela. Na oyo ya lelo, na kilelo, bana basi ya lelo lokola bamelaka mibangi, amoni bana mibali kuna, mama na ngai ye azala na 15 ans, azala na 17 ans, azala na 18 ans, abandi kotena kobuka loketo lokola nde kamio ya monene elingi ebukana, ata soni te, akoyeba kutu te soko bwana batata obe bayaya obe banani, abandi koleka toleka na ye sayebake oyo na soni ezali te. Nyonso wana ezali nini? Ezali kibula wayo. Omoni ndenge esopi bino bana baso ya lelo tobo. Ndenge yo tokobola tambola mboka nyonso, telema mpe otuna, bakoloba ndenge ya kombato. Ndenge yo tokobola tambola mboka nyonso, telema mpe otuna, bakoloba ndenge ya kombato. Ndenge yo tokobola tambola mboka nyonso, telema mpe otuna, bakoloba ndenge ya kombato. Ndenge yo tokobola tambola mboka nyonso, telema mpe otuna, bakoloba ndenge ya kombato. Banda se na bientotela na boma mpe na Matadi, nakoti na Kisangani, Makasai mpe na Kobangaka satana te, kote bazalaka na rando na Nzambe, yo nanga tozala e alors batya okotya ozokota rando yango nini malikambo eza mfutema blocage, oso omona ye okokufa na nzela yo bilukaluka okoti lola to ezana na makambo ya lolo okoso mingi na motu okopikwama tosa Nzambe na motema tamba ndenge alingi esili malikambo ke bameki nga bameki nga yo bameki yo na nani yo omona komekama yo saka na nzala ezokomisa bilobalo bakwa moto abungi nzela yo saka na vie oyo.